présenter le fruit du travail réalisé lors du 17 mars 2023 et 2024. Cependant, nous allons procéder au début de notre cérémonie. Groupe d'honneur pour l'entrée, musique. Groupe d'honneur, musique pour remercier Papa Simon Kiangani. Mpona ko presenter coupe na biso oyo tozwaki na 2023, pamba tozwaki mwa retard, tozwaka retard na oyo tozwi na 2024. Mais maloba na biso ezali mingi te, mama. Maloba na biso ezali na kati na nzembo oyo tosengi. Tata Simon Kimbangu ayaki na mokili mpo na kobikisa loposo moyindo en particulier mpe moto en general. Kasi ntango ye ayaki na mbala liboso, ntango azali en contact na Nkolo Yesu, instrument azalaki kobeta ezalaki flûte. Soki abeti flûte, Nkolo Yesu aye, basololi, akei. Tokomi na Papa Kisolokele, akei na colonie scolaire ya Boma. Ntango nyonso azalaki na souci, toloba souci pamba te azali nzambe aza na souci te, mais lokola alataki nzoto, azalaki ko se retirer na bato, akei kovanda pembeni, azwi flûte, abeti, wana ezalaki appel tata na ye na Lubumbashi abandaki koya mpo na kosolola na ye. Tozali ba privilegies papa, mama. Donc flûte oyo tobetaka papa, mama, mposa na biso ezali ete conscience ekota kati na bana to kati na biso nyonso, toyeba ete instrument oyo ezali hasard te. Soki tobeti yango, certes, ntango tolembaka, ezali koyekola mbala mibale, mais en particulier fliti ezali ye moko Tata Molimo Mosantu abandaki yango. Eto Yesu na mbala misato, Tata Simon Kiangani ye mpe azali mokonzi ya bagroupe nyonso, mais en particulier azalaki to azali flitiste. Donc mokumba monene toza na yango, yango tosengi mama kokanisela bana mingi. Tozali awa maladi, certes tozali ba jeune, batongisi na maladi mingi mosusu mpe bakelasi bakosala bakelasi bazotuki ba alternance te mpona kosala kovalide ba diplome. Mosusu mpe bazali awa mikolo bakoma mikanda. Mama, yo ozali ozalaki molongani ya ambassadeur. Ambassadeur asalaka démarche moko te mpo azwa papier. Biso tozali ba ambassadeur, mais bana no mingi awa mikanda ezali te, bana no mingi awa misala ezali te, bana no mingi awa bazokoluka esika ya kolala, kaka na Afriki te, kasi na général. Maladi ezongi, etondi na bato, maladi oyo bakoko babelaki te, kasi biso tozokobela yango. Yango mama, kanisela bana na yo en général et en particulier bafritiste oyo tofukami to batelemi liboso na yo mpo te bokanisela biso. Tozwaki mbelela na 2024. Papa alobi na biso mbongo tokolesa na 6 avril, oyo tokolesa bato 6 avril, bino bafritiste bokosala yango. Toyokaki yango, tolobaki à vos ordres papa. Tokendeki na 2021, na 2023 d'abord, oyebisa ngai, tosalaki mosala, tobimaki 9e groupe ezali wana, tozwaki mwa retard. Toke na 2024, tose prépare ntango ezalaki moke, pamba te mwa makambo mike mike ezangaki te na préparation tutu, toyei kobima deuxième na ntango tokei awa, pamba te toyoki mbele ya papa, tosalaki mosala ndenge apesalaki biso yango. Kosenga na biso mama, papa akanisela bana na baye nyonso tolobi awa, apesa biso. Soki apesi biso, tokobosana te, tokosala mosala na ye. Tozali wana mpo na ye, tozali wana mpo na bino, tokosala mosala na bino kino na suka. Bofongolela biso na bana, ezala maladi, ezala baproblème ya lisusu toza na yango, ezala makambo toza yango spirituellement, bokanisela biso. Nde tokomi wana, tosilisi na kombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santu. Nde tokosenga présentation ya bacouple. Roulement. Oyo ezali coupe tozwaki mpona organisation ya bamatériel kolesa awa, epesa biso coupe oyo. Limbisa mama, oyo ezali frère tozwaki na 2023 ensemble na bacoupe wana. Oyo ezali fleur ya mosala ba épouse basalaki na 2024, bapesaki biso fleur oyo. Oyo mama ezali coupe tozwaki ntango toyoki mbelela ya papa Simon Kiangani alobi ntango okoya le 17 mars bino bato kolesa kama le 6 avril. Bana tomobilizaki tobimaki na mention spéciale ya 5000 en euro na tradition tosalaki tobakisaki 5000 dollars. Coupe spéciale topesaki tozwaki yango na 5000 tobakisaki. Liki oye! Liki oye!